Amérique TV, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où vous nous suivez. Alors, très heureuse de vous retrouver encore ces moments. Hein, chaque jour, il y a un sujet à ce pas. Et aujourd'hui, nous avons le réel plaisir de recevoir pour vous Pasteur John. Pasteur John du à Péter. Vous savez, l'art de bien parler, c'est aussi un don. Vous appelez le Kambwamakila. Les lotos zongi. Aujourd'hui, beaucoup y a batou, ici, na conseil à Mabé, Bazakila Baninga Mabé. Alors, ceux qui vous disent, nous pouvons vous appeler, nous avons conseillé, quand nous avons dit, à Péter. Et ils allaient vraiment le Komora Malam. Il faut profiter vraiment d'un moment à Boé pour Kolanda Kaye. Il est déjà avec moi, Nazanaï, un petit abisson pour la Mélo. Et lui, on l'appelle Lité à Péter. Comme je venais de dire, l'art de bien parler, c'est aussi un don aux apprentis du Kambwamakila. Il est là déjà avec moi, à qui je dis bonjour, Pasteur John. Bonjour, ma soeur. Bonne santé. Base, Toko Makas. Voilà, il est là avec moi, Pasteur John, Bomoni, Tozala, qui n'a été zongi, les sous-naïe, pour conseil, n'a pas la raté, Tozara, n'a pas ça, à tout moment, pour le Kakabatoli, n'a pas pété, et sur la radio, c'est vraiment Makasi. Alors, Pasteur John, tu veux aller selon à l'église. Pourquoi les lots, pasteur, commis au centre de l'église? C'est-à-dire, mon dîme, pour n'avoir pas que l'église, il faut qu'un pasteur à ça. Ceux qui pasteur à ça, et au pasteur à Bela qui est dans l'église. Il y a ceux qui ont Béli, Nandako, frère Nana Sambé, l'anga frère, Anna pas à faire l'église, frère Tchanga Libo, il faut qu'un pasteur titulaire à Tchaïko. Bon, c'est ça normal. Moni, c'est ça, dès que je suis Moni, frère, Maté est pasteur, ce qu'on m'essaye nango, ils ont déjà un piste de courage. Tous les pasteurs, mais tous les pasteurs, la pasteur, il y a un docteur qui a un hôpital. Il y a un docteur qui moko ipo kende pa batu muso yoki pondo agua ya loboko na bango différent omona ke pondo na lelo elekio mama biso ala alambaka mais soko ke pa na bino ba pimeli yo biloko kako ezaka mabe ona mama na bino alambi omona tongo la mkoboko komba lopango pourquoi ba pimela ki yo biloko mesana kokola na nango sikoyo e comme si j'étais ya komona lokwa ke soki passer la TIT on dirait donc en église té mabe. Et puis, ceux qui ont obéi le biga pasteur, que prière ya pasteur, des aranangouya pour bengama na nzamba betanga, abela ça langa prière. Ba frère ming to somona ko prendre l'église na bité ba mabe. Biso ba frère ba bibamba oyo. Au mona frère na zeli ya bible ma camion semaine, car ba sel ko bien église mais totani 3 fois au kwesinga. Ba frère wana baza combien? Au ban église ba ça ba 21 ba sœur. Sœur ko tu libande chez ba na quartier azata na mobula na te ma comme église. Yo yebi. Non, pas mamamiqué. Parce que frère bon, c'est comme le bon, écoutez, ma frère va ventiler. Au bic comment? On va permis confesse na pasteur. Mais ba pasteur peut mingi le loyo comme ici, ba comme ko lemba makambo nzambe na bosembo par rapport à ba kama mukili ngenge che bango kaka. Et bien là ba pasteur ba mi kabina bo mengo mukili par rapport à ndenge nzamba tindeli bango. Biso nyonso besko na kati. Au mona ngai, c'est na mon église bo ser na pesa moi enveloppe na bandi bo bengela ngai. Nakoluka ba prophétie makambo etali yo te na yebisa yo kaka po pesa nga mbon lika mususu komona eza nango na a nga na ke tini kelo na b bongo mona ka te pourquoi mobali ya mutambongo to mwasi ya mutambongo ba pesa ki mobali ya piaker te na église o molimo elobi ye o tricole na li papa ndwa o bani o satana te mais comment prophétie za apeka ba voyage mboka te yo so mona mutake na église ba bi ke nzamba la sino ko voyage ke ne ba Congo yo ke na na ndumi yo voyager onini nzela mai osoyoka kaka Paris yo molimo elakisinga yo na Belgique yo na États-Unis bon molimo etindaka bino na Tchad te molimo etindaka bino na lumba te soki na mboka ngoni kuna biso ne molimo etinda biso na danger nga omona ko nga moko doki yo moni nga prophétie nga moko kolo prophétie nga po nga kote na zo mema nga nde kote prophétie ezokende kote obima yango nde kokisi intérêt kaka na zanga sans fraté. Yon moni toke bana l'église. Église ezaki na respect, pe etikala na respect. Nzamba changer te. Bandimina ba tei. Ba bongoli mate ya selo température ya challenge mukinde che biso kati.
bandimio bazaka kalaki azosambela kaka azoselamaka nzambe ekokiselamela ye abonga te azotelaka nzambe baza su te nayebi biso frère kende na baeglise na baquartier surtout baquartier oyo baba na bino omona baeglise ata 20 kota na kati omona makambo koma bino boye kotikela biso invitation na quartier boye na makambo ya lingala tokoma na église bandi koteya biso na français sikoyo moto abongo soki ayoki bafrançais leka na babafu yango akolukaluka ezaka lokola bafu yango ezobunda na motu kaka tokpakpakpa ozaka tashi oyebi babafu wana ntango omona makambo tina te ozongi na olobi babenge église boyo misala molili eza na quartier epekisi bato basambela yo nde motoi oyeni bainvitation bamama wana tala mama nga natekaka makala mama no benge na lingalo obatile na masu nyonso opesa na invitation mama comme na église afande église l'interprète église mama bakamusu nayebi te est ce que batei miniono bazotia na balingala bayebani te koyeba na nzambe eza prière anglais te na français naoyo bando botika baintimidation sambela na ndenge oza ngakutu selimo na kedaka église na prière na lingala mutu moko azo prière na français mo akoti ba mo français nga bi na doser prière na nga pe oza na reta na tikela na nekende po yeba koyamba ngomba mbangu wanga ya tasi malako zo fo prière na cortège yo nga no mika yes yes nazo baksa prière muninga bakomaka yes lokuta nzamba ya mutu nyonso okoyi kozala frère na église olataka bilambe katana ser oya lokwa tina te bamona kozanga bible mabonzo piaka te ete kopesa moto na volonté ozangi na bato nyonso église bamona kwa mutu pamba mais tantôt na église mobimba yo nde nzambe azotala mingi ngapna biso vérité tala nzela nzambe eza kwa stade toyebi biso nyonso na stade mais mutu na mutu ayekotala match na ndenge na ye nete soso comprendre soko oyebi mokili te okobanga bato nyonso kuti surtout baeglise nazobetaka sete bapaster ebele bateki lotomo na bango basili dignité a partir ya bomengo ya mokili bakomi komaka mpa nzambe ezowumela amoni bandimi soki baye ebele mituka etondi na parking nayeba ndenge kocheke bango mpo privilège nanga konginda yango oyo yo kosenga bambongo bapesi osombi mutuka osombi ndako or bandimi wana bazosanti ke topesi na esengo te paster atia biso ne mbamba yango topesi esi mapamboli te okomi extorsion oyo basala basaka na buto oyebi topesi 1000 fois mabotelo 3000 naloba na makambo mike ndeko nanga lipambola nzambe eyebanaka te eza kolamuki na ntongo ozokalkile na kozwa kolia wapi osituka boye mutu moko aye mpe nzambe atindaka bato ya malonga baya kopambola o te mpo ocomprendre te soki eza tour na bango bakoya akotinda mutu mosusu na église to omoi ndenge na lipapa na tuki obite azolekisanga lere ngi utasenganga mbongo nzoka ye na dima monene azalaka na bilanga ebele mpo kabila ta $300 mais ntango omoni biso bato baveste baescro oyo oyo toleka bafrançais na bacravate toka na intimidation nakoseso mingi nasokaka on fera nasubika biki na boucher natikela signature na loboko omaka tala joyo biso bino bolingi nde bongo bolingi bayakuza boye mama linga mwasi na respect kwa bino benana na vérité na coopérer okolinganga te so tuni bacamarade no botaka novelas otali te ya to comparenga bokocholanga osili yo koza na niveau boye te bino bolinganga bo baye neti boye kamia compagnie na tiki mundele pendant que les gens na compagnie na l'équipe aussi on a freiné tant otali ka Kardashian allez attends ça bakali kamba non oui nya okoyeba banga pena kosa autorisation tole akoto shawarma ezate nzokonde molei kwanga yeyo kwanga pena tala mboko sakana oko pedale awa mboka na ko eso merci tala tobe tapeli cela ba offrande na yo ki yo le belika moko na pona ba offrande lelo offrande na église comme pasteur au katela ko mutu offrande bato $1500 mama yo kanga bien yo kanga wana na koyi koboya te yo kanga bien omoni biso bato tokende église toza bateti moko ya tembe biso tolingaka toliela nzambe me nzambe alela biso te wana toloba yango bien comment se koza na nini ok église mema mabonza pesa pasteur mutate yo liloba po longolaka offrande pesa sobaki ezoyiba yo siko ye asalaka pe te musani koteya akotaka ba soko za likambo ya danger omonaki bademo na butu mbangu mpa na ye lota ndoto ata ya cercueil ya sika kolula ndoto yango na tuni ata oloti ndoto ya cercueil eza na bapine ya voiture eza na baor yo kolula ndoto wana okima mbangu totalisa bango bamekanga na te soso comprendre yo somona pillage esalama bapille cercueil pillage ata botiki ndako bateka bacercueil po nani akomemanga ke nango ndako mema cercueil na ndako kotsa eglise na ndako
nete sena loba nini makambo na loba bozaka na souci tala ko sambela fo betano kalki nde naza agi na komi nango koma baninga na nga neti nga o balekanga na bien na nyonso nzamba permettre ba longwa est-ce que masumu na nga ezaki pete bango kilo de personnes en souci ko pesa offrande ezako kende église te attendez to tambola bomonika mutu moko za presenti ke penda ana makoke kozuka yi moko te hein aujourd'hui 5 faut pesier alors que merci c'est tout non ba no vérité mutu ka tango je que na nzala neti ndeko nanga moko lobi boy azaka ne bien soka kota wapi na ebite koma lokwa mutu ebouja aya koma lokwa singa na kingo pasa mbimbi mais na remarquer je ko laisse pamba tombe na bakuti ngapena secrétaire yo mbongo na okenda kolango koma kati na niveau 0 ba wika koto bacha mbimbi te soko tiki kuti mbimbi komi ofele mama na ko sauter to komi na lero ko sala dépense na makamba buzo bate pour lone lo côté lona na muto so mona ke so na pesi ya kobonga kabela ta muto asengi mbongo na nzio santika so souffrir solo ke pesa bandeko moko na ndako yo so favoriser ka ye yenge ndeko sa buzo ba patamba na kombo na bino po ndongo so pesa soka bongi te mukala ko kwea ko chola kaka yo na ba no vérité to na lero triage pe ko tina manka même ko bota ba so se diminuer ba so kala so zuka zemi 13 14 kaka tala ba so lelo zemi 3 ban moko kufa kai na day so bota kwa mutu na ba no makama mike ko chaka vina spectacle te omoni yo moko okomi ko misambu so mi pesa dignité zanga o batu ba koyeba te tika yo moko na motema ke ko zanga oyo soko leki batu wala so musapondre mutasumbi ye penza mawengo na ko sote tika la na dignité to sili nyonso conseil na pesi yo na vie nzamba ibe tapu to lekaka tous les conjonctures ezaka satana te nzamba ko tika ngana kemba pour prouver loko mona kati ngana kanga motema bongo se pesa ngana coin akobenga nga mutambongo malexinga na nzela ba bolole so moninga na fulu na salité ko cholate ona baka kolata triko ko lemba na couper to boka ne pas que ba projet za salité kati na ngeza kitoko me libanda ndeko kwa conjoncture chenga pante bo chola bandeko na famille ba ko bongisa bino lobi a partir la conjoncture bana ngana ngate basanga na bana yaya to na tata mwasi bana nga batanga mama ko tanga 3 jours ngana kolona ba camarade ba laksa misapi mingi na classe na niko bona misala lokumu na mona bango ata moko te me ba lengi sanga na classe ya bango ba exagérer bata abla na gabi o chronique yoni gabi bayoka na professeur nzoka nde 0 biso bata bakwa to ya manka mame lelo nzamba zo sala muke na sima kikuko ko futela ata na bonga te soko lokyo sika tike na ma fufu kwa wana ifa yaya lelo ko tambolo wai soko ngyo songo moni client to kotela nga tike bimoke na komi pe mutu ko tsholoka mutu na vite surtout bano bazwa bango ba nyongo na ba famille o tapana kufa mama na kufa mama na bango baboye na libala babota mwasi mususu bana wana soko ketana bango ndenge bamona makambo na bandako bakenda soko za mobala manefe biko tshaba na kate bana bako ina yo moko na tata bango numéro 1 po yo bolingo kanga miso mwasi zo sika ma contrôler ezate bana na yo pesi bango pa mwasi na so disait que bana bako linga loko lingi mwasi ko linga bana na ba senti que na ndaka tato lambi soso vome ba voisin ba tshire bango miso na kitoko biso bana papa ou muke tango yo yaka bakosi bango balala yo po ba kotesa ino ba tshire minene po mwasi zo lula yo malingi bana na yo te surtout mwasi ngo soka kende ke église ko yeba ndenge nini to mona bango talebele mama koko utima yanga mama nasambela kibino wana so mama alingi nzambe soka lambi biloko atshela kabiso me mwana wana zana ndako ana aja mukia kufunda pa ya mama na lobo makambu sérieux le kama bana ebele bazo kufa na bapota na mitemo ndire basoda bakenda guerre yango moni muso mona clair mo ete kaja 14 12 asimi nzela akimi oh na bani prière na ngela kimi akasi mwana kimi ndaku nzonde mona senti que mamoyo andimala na ba mesa wenzaza na liberté batona baza combien moninga otanga ba verset ya bible 0 nga osala prière par là nkuto osala prière par là na komo kimi sa téléphone prière nga ibanga chombo te soko sa bala cha loboko yo nga peka prière bala to prier de boy nzamba zo na ngana munoko na maboko te bakala. Merci beaucoup pasteur John te yokana na okende wana na obeta cette place wana po omoni eloko na loba eza base moko numéro 1 o ezoloba mateme eza na batu yo ko tala mwana na place otinde congé omoni e santé lobi mwana nga zoli ya bien mais mwana mutema za na posa mama zonga tokende na peso conseil salaka tu benda mwana ngo kosaka okende betane tour ata lokuta tout na vérité ko binsolo ba vérité akoko le baté pas seulement lokola bochai kal na lo manoma kama mike
bana misusu komona aza moke makasi mais misala to lopango wana yenda koma boy yo tika ikulu likola yomoni difficulté à vie soko za na bana bokenda ta mboka na loba no matala so yokinga bokenda ta mboka kotika bana pa bandeko bazana bango malamu bazana binyo sote mais checker bandeko faut pesa bana batala sinon okopianga raison na loba no makamo par amour batu mingi bazoko ba vite mama nanga vie tokokufa tout est vanité boche vical ndeko na o propre aka kotala yo azo souffrir lukila ta place moka sala monsieur ya pe bandeko te akochaye wana boye muyibi makasi baza tala belé ndeko mususu ndaku na yo ayekotala yo obika na jeune keso mbelo kwa aibi akocho obakanza kwa mwasi nde azuye loko na nzoka nde ye muyibi baza tala belé na bana makama mike na mona bandeko mususu akepa ndeko pona anniversaire babenge bango mukelo kwa kutika fufu na bokali mazonga susu ya na pusi congé ngazonga ka mercredi fregi école silité akokendete na bana makama mike yango moni technique de guerre pour longwa na sonia makamunyos bukela yo moko source ko bimisa ta 100 francs e bando bomba libumu na yo okozana maîtrise na vie soko bi source ko lukela moko libumu tonda te na ko sauter zanga bilamba cher tambola na lipape 4 nzela mais côté fufu la na kimia sinon te au sein de la défaite na vie avant. Voilà, merci beaucoup pasteur John. Lelo vraiment na mingi na mituna ba église parce que ba église mbutu za makasi to ebi église za ka structure mobimba de travail ka pasteur azali mama diagonesse azali dia kazali na lelo mona ka pasteur alinga jouer ba rôle na nyonso ye moko. Oh mabonza va ba compter yango soki ba tie pasteur fa vanda na zela. Ba compter ye moko asala musala. Oh dimi boy mama na ekita dimi te soko kuti pasteur kana ni ko pesa te il faut karanga. Oui pourquoi ça peut bongo? Pourquoi? To joua ka nyonso na mabete. Sécurité ko kengela ne tala. Omoni yana bato ebele abenga maye moko pa nzambe. Mais bato ya tcha basala musala nzambe matimbela ke ba pena na crédibilité ko vivre te. Nano mona te mutu mse ko tala pasteur ko tana mutu mse me makomba yebisi ekamwa. Na mona partenaire bana pasteur propre batambola na pasteur mais mundimi aye akutena pasteur akutena ye apesi mundimi apesi kama mutu na masoki $50 soki 20 mais mundimi na parvenir ko trahir pasteur na maluba mabepo ya koma na pire aboya pasteur mais bazana église moko pas respectera pas pasteur makamana zana église nazo bano clair ba tala au mon église libande ko mi atana kimia ko l'église libanda ezana boboto ko l'église mikolo église koti mbutu ba pasteur mususa zotala vérité ya zakanango andimite ko zala bongo nano mona teke batu ba pesi ba 10 mais ba offrande ba $100 koti mutu misa ko benga passer ngana peki 10 na ngai yo pesa ka combien 100 mais ta ba ke compter mabonza na ba 10 100 mononité so akangeli batu ba collaborateur ba nini passer ko sebiso mi e belé ti lelo ba obanga nzambe te me ba église e belé ba mon église pesa ko yiba na ba no makama mike tala na tambola na ba sœur ba frère na mona busoto na l'église ebele okotika lokoloba te ke mutu abenga mina nzambe or vraie église yo moko tala ko banga munene ata ba lexa ko esika moko te ata ba chako na suka ndo komba ke église tambola na vérité ya ke église na bosembo nzamba ko komiso ti le premier sa oyeba na ofungolo makama mike nzamba tala ka biso na ba français te na bible te na minene te na ba jipite atala ka motema ndengo lingeleli ye et puis pas nzambe muta kokaza la kate biso to bata ba manka oh ongo bimanani okoki na lola mbama mo centre l'église sakana vi yo sakana ko koma mpaka onu no kende lola mokambo eza na piaka muyibi ko jotola tu ngana ibe madeso na kopo tola mandako na pese importance na liyo ta quartier ko le kandako ole ko tondisa te yo ibe madeso na kopo ala ko tox yo ibe musina bomba na brique ngana ibe musina so na tana brique na ibe ba yibi ngango kana ka cholopango na bango lo ba yibi nga musuni so ko motalo tutando ndako batu mabe bayibi ono lungba na lo bapo funa ngapa mama ke muyibi yo so ngana yibi na bombi na brique limwendenge nini est-ce que pourquoi ko fungola brique to muselekete batandako aho bakoma ko zatuna eza nini yo nga bolungana bino bwa foa sakana o mboka kwata bongo makamba becho nuno mona vima ima na bana makamba mike période toza soki match komi ya kwata pe buka abeno ka ba plainte ndre mikandale ta okufa ka pete ka kozala anga korona yebo kende eza kuti akakatelo wa bombi Hiroshima so pemika okay na kosukosu bongo tigala kaka taba plainte na kosote mboko so dingo koma na rond point verrouillé kota motema ki yungulu obi ki yungulu longola souci ngato fingi nga na lemba
so na komi na matete bakoyeba ekela mwasika nazata kuna te mopepi na yolo même na renyaka na kingasani tant na fait no mero shikito bakoboka nga na ba nzaka nde mopepi munene na yolo yeyo est-ce que na yo na gambela ko na njili bakoyeba peye ça na passe mais muta zo de ndenge mopepi munene soko longo isoni na vie okota mulongo de délivrance te na kosote ko comme mpaka ezaka technique de guerre ko vivre ko tsheba million na banque nzamba permettre okufa te vivre za na technique de guerre vivre faire le quoi na match era premier mi-temps ça la jeu de passe ok yindi deuxième mi-temps lancement otala Congo te bani ko de bête ba comme na compagnie bando tango aussi sa classe aux misala oteka na français si on dit tu vois ba gros mot tchaka papa comme il a beaucoup étudié to le français na yo le ba français ba classe on a cercle ko tana ba anglais yo na français quoi mutaya so wa on dit français intimidation sangatine mali comme que moi c'est intellectuel intellectuel mokate miko to lingi voyou on se pesa session en ndako ya zala voyou mais ya école école so que voyou kende na yo o sa na ba français na ba gros mot sangatine pa yo to kolia yo na je bisa yo mboka kwata yo mboka tala oh saka na o biro la biso la Congo phénomène ya bébé butu mama soki nani tozo comprendre ba jeune ba oluka musala te ba komi okota mabale pe ba mama mbimba zui en charge azo laisser au salé nyonso otali âge à mwana oyo ya mukie na mama oyo ekokite mais bazo kota mabala pour une raison car musala ezate bon faut tout na pena mama na pourquoi alungwe na mbela jine akufela mobali tonini oyebi ba mama mingi ba yebi ko gérer mibali te na ko sote surtout que ba na mwasi soka komi na mbongo atosa mobali ba mingi te na ko sote basi alelo vitesse ko makasi respect pa mibali ezalaka te or mobali ata tula ti 60 ans 70 ans azana mobali akokufa sa bala ezalaka pe intimidation te mais ko tous les mois si ezalaka na kaka à moins que bali baki akufela mobali sinon te no pesa conseil ndimelanga na lobi te ko ma pe pression que no bala bibala bala te soko sana mobali peut être dosé mais yebaka ke ko tous les mobali na moi c'est ça différent moi si à se plaindre makasi na âge na so kenda balité par rapport à mobali. Et puis nous sommes chaque fois bon ça na ko tosa ba mibali o ba chabina na bandako mabala mingi zo mone umela mabala kitoko ezalaka ta to mone mabala ba milliardaire ba sonaka moi si moko ta tonda bomenga mobala kuta ta mbongo le katina ba tona ko pa cantine dibale zaka na manka moi si ata sa premier ministre ça na ba garde compte elle moi ça na posa simba komba po ba salama bongo yo mona te mu secrétaire moi si na mobile ba zaka différent tala soso moi ça sera quoi benda suki anwani soso mobile ça quoi kata pain et yebana est-ce que soso na ba tchaka ba rouge élève mais mibali ba kwa kamenga chaque jour bolingo ndenge salema donc bo salema ndengwana donc moi si azana moi fier moko boy au moins na teke bolingo za ba tumi balé mais soso mobile na nyoko mana ko mamba pa luka moi ya moi c'est la sike quartier et ma technique de soko yoki harmonie au te base conseil na pesa yo kanga bien au moins moi si kitoko na oneti bona ko apprécier comportement maman et là que 5 bino mabala comportement boyebi ko bomba mibali te bozaka so moni mobali na mbongo so yambaka lokwa chebi na match mobali so kaza pia kama kakao na lembi na nga na loko mkongo pasi fona la vent mama ko tabaki lelo to sa réunion pande ko moni pia ko komi pressé mais so kaza na mbongo te c'est là bandi ko l'accès tala na mona basi ko flatter mibali so mobali zaka na poche tout poche ko film azo simbe na lipeka zo lancé na musiko ndri mobala faire kenda zo diriger bangona te autorité tala kuna on va dire yazo quand on là net budget ndira amuro ndiro reye wakana poka bagai combien oka $30 kama ogoyeba mboko kengela vie frame tala kitala tala je poussani osaka na vina nani yo moko kolelela yo okozana témoin te na peso conseil. Quand tu as vu, est-ce que tu as 55 à 50 à 60 ans? On ne sait pas si tu as fait un peu de temps, tu as fait un peu de temps. Tu as fait un peu de temps, tu as fait un peu de temps. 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 Madame, allez, tu as fait un challenge. Partez à pays. Tu as fait un Adam Eva. Tout naturel. Bana mboka bamelaka tite mais tala kilo kwa saka sima oh mboka et puis bana mboka basaka na makolongulu tellement manyoko kota mingi manzube manya tata buka na makolo kuma kwa buka basendo ka tracteur bana mboka saka na lipa tamboka saka na zamba yo meko zo manzube na pesa ba shema bolingi sasa likwa minda bozo kufela ka bana ba lokeli nga bana ba liaka bien
tala tia mwana kwa mimenga doki na mwana ndaku bana 6 otia miliki deko beli na bana 6 weza kotongola bango na ndenga formation mindele yo mwana ko melatika sika pia mama chumbi okoyeba yo ona ko beli tala mama nalo basa zokanga bo forma tala bo mi bo mawa bo kimawa bo bitika la bisa gisa ça challenger ngana bi formule lakini tina 100 na bi ke koto na koti sona na 500 mbolongo kote za na prix ya liberté sona koti kota mi na ba no technique madame aeba moi si nanga na l'accès coach a livre ana livre la démocratie ko lia na Congo ndio livre d'or ça maman article bar 02 bongo za muke faut que ne pondo bila ya bilanga et puis ça ke bilanga ako tika ta fanda mutabilanga buka po buka mu muke so bando buke pe ko bukisa koko pasa kana bilanga lokola oh yo po buke be e tala schéma yo ko lesa masi boyo kaka bang ba ko lela ka mboko volela tala oye wapi yo so matabiso tuni destination te ko zonga ko tezo kitala Congo za mutema munene pokoka ko ya mutu za nzambe ndalingi yo so beta tuma solo parce comment okufa ka to comité le c'est que nzamba yebi na bana makamamike église ça pona kota lola mais ko lukese fort na nga yong so ke taka mutu d'église Seigneur la kainga janvier to komi juillet olela sani yo yende koka bota tata mwasi na yo ofana so makole mais so biberon abota ino na mukilo sambela ka tebi yo mano yo saso barele yo a commission lelo pe ka nganga bebe penda ko na bersio wa so ya zela za okende kala ta biso to zana zela biso ba challenge to si sa mukili tisuka na bisa yo moninga sauf qui paie na za so esimite tout ekota ngato moninga na 500 francs pano moko muke pana ngeza budget suka la 100 francs na ba boutique mikete ko so na bango ba boutique ba Mustafa ba Yusuf e ba boutique ba ndingari za mingi ba saki libanda ko banga te ba sukole za katala en vrai que sangana na ba loso na yeba sukali wana po ila la minzela moko po di banga 100 francs tala steak ko so mama pa moto te ola na lokumu ngobela tamba maleme tina boulangerie ko tia commande ko ba sia mapa meluko ba futi au moins mapa 400 fa 7 avantage te ola nza mkolongo bo saka na vie ya bino kaka Congo biso Congo za bien to kozala wa yo saka na yo quand tu vas te na kirda ba lagi misuni au moins tumsu ndunda pa mazema ya kirda ko pesa kanda ko lokumu misuni zaki makasi ya nzoka ndu ndunda shemawa ko lisaba na stratégie tala na peso shema longola soni tambola na vine kenge soko yoki bato ba pesa vie repos okota na kigoigoi mingi ba jeune baboko luka po bakangi maboko Kongo eza na passe me côté musu bazole bazosomba mituko bazotonga bandako mabale zo sale mate yo za wapi na to makamba bien yo bomio za naïf na musekata na bina mira kama ga yo ba table mbelo nyamo na zata ye nga côté ku na renya na mire na bana makamba mike ko tsaka vika kate nzamba tikala ko bisala mabete po biyo mato sale to zong sele remboursement te to ke na beglise te combien de cartes matabaxide c'est mabso to ku farate sono so makambwana na otombokisa bino boyeba tala bateya bino ya kobondela nga na terre ya vrai seko yoki nga tokyo boy kufa oza nzambe tata mwasi na azokomi nango oyebi makambo okutana na kobanga bato na vitala okosomba ndo ndako nga nasomba ndako te me nakokolisa bana nga nazalaki nango locatel bakopesa ngai respect makasi koleka moto asomba ndako po pesa ndako kimi ezaka bomengo te namona mibala babudget bele na banki bana basika bango respect bapesa bango respect te namona tata atina te na bana 9 kolia bamanka bana tout bakola na esprit batanga te me affection kotyapa bana na kodirige bana bafungama na vie bakoma bato yeba kogere mwasi mpo omona na libala eza budget te tya ekimia amonaki mobala lininga ya solo kozalaka te soko oza pia kobetelema solo ya kompani soko ozwi mbongo komo ozonga ndako retard atimblaki o mobali aza na manka bafo mibali na bana makambo mike soko ozo kompane nga yanduka tozomona lelo bamibali toyebi ke mobali nde azoka mwasi en charge 100% na nyonso tu nde toyebi c'est vrai que mwasi akoki mpe kotanga azose débrouiller na ndenge nini mais mwa mobali nde asalani po azwa mwasi charge mais mibali ya lelo pasteur John maboko makasi mibali akabaka te mwasi aza wana mafuta ayebi kosomba te mwasi aza wana sabat mobali ya bongo pasteur John mais maboko makasi par rapport à quoi bino bopesa mibali ka faute soki eyindi or mobali azotala mobali abebaka mpe a partir ya comportement omemeleli ye est-ce que kamilo ko uti magasin so mema onzela mabula tikelaka propre pe uti magasin ekobeba makambo na bino
mobali azotala mwasi oyo so mobali zemo teme baby ye libali otala mobali bana 5 eza kokange kati tili wate ako lembo pe akimi na nzela normalement mobali ta asundolo bana kenana surtout mibala basoda ba bokaba bana mibala basoda akene congé na Bukavu aboti 4 tamba nomena anyema atika ke kuna su 8 ayeki sasa 3 c'est ça pour fika sel mabeta zo tia pays ka batu bazala po payer kufa te nete ça zo comprendre mais ngana ko so ba schéma ke awa pasi to za mama mobali okoko zane malem mais soko quatre ke ba langage ya mabe même na miso bandeko na yo et si ça mobali valeur mobali abongi ogangeli pasi ye moko boza bino mbali olinga na bana makama mike basi ebele mibali bakimi bango na position de faiblesse ko le batte pas hôtel ndenge tanga za na mbongo te mwasi makamba osala ye surtout na basi babomba mibali na bandako na basi so za na mbongo pesi mobali orosuka wana bata ma organisation bodisi mke na miso yo kutuni ngana bomba yo te yeske batanga pe o mona mbala zo mona soni et si ça mobali valeur na pe so conseil et na mutu moko talinga autorité na ba toucher yango moninga pomena bala ta mwasi auti mboka ibi kotanga te ko komate kena zo mwasi oyo azana mbongo mais mal bouche impoli langage mabe langage na ba no vérité landa bango batikala ko barame ka so moni aleki so mbema eloko mais na kati batikala na vide moko besa ko ndako ba cha peinture mais na kati sanga ba kiti na te so comprendre moi s'il faut comportement respecter mobile na mona mobile apiaka oyo moi si abomba pendant 3 ans tellement balingana ki na ndenga bien famille kuta moi si babite mobile o aonyokola yo mais car mobile yana tango abonga azo famille moi si en charge pe bandona beso so ozanga na chance ozanga na kude yo timbera mobile abo ndenge nini na opeso schéma mibali nyonso bayaka na ndenga malamu te po beso apparence nzamba ko tindre mobile vie na tindre bandeko manka owe baka linga partir la mukia zozwa so moni 1000 fois mobile zo laksa yo sika laksa 5000 so mobile zo laksa 5000 so laksa 10000 mais so moni mobile era pia malo bebele era mbongo ba manka foger comment moi so botane bana au 100000 zo ko 50000 ipambole ko yata na ba kamana zo ko ba laksa kama simbongo te faux enseignement yebi se kutu na 100000 mais pimela ye ki oya na 5000 laksa 50 mais oko ça na lo banoma kama mike so yo kinga base et puis elom si na lo bande boy mama omoni lelo conjoncture toza conseil no pia yo linga so mobala simiso mone fiske tiango tena mombo tika ko zombonga mobali soka pression bande ba dépense minene pour ça la tapage ya nzoto to ya wapi batala ka degré 5 na catégorie équipe so mener 1-0 so comme maintenant ba 80 minutes bon peut qu'on bête kenge pour so besoin c'est égalisation comme danger équipe ba ça qualifier so besoin mener 5-0 wana ta ba biso de tropola te bato basaka bisengo mingi seka za na budget atiki na ndako abimisi muke kwase asepela ngana tika kopi na $30 banyonga mapa na bana silite na lekine kala pona tumba tuba benga nga pote na ndako to so na mama libale ko kende mi-temps lokwa na match e ko pema sakana pema bale pema okay toke mi-temps yo moko sengo ka wala magana to sheringa maka toke mi-temps papa le panga tia combien de mois mama kero na bana nga keno voyage bakosa ka voyage ngape na kosa na ke voyage once que comme deuxième mi-temps ce que ça qui zengo ko bomba moi si tena buso ba wana tibo kende prolongation tirobi abu o pia libale kenda boy or ce que taliba mibali misusu comment ça na mbonga malunga te makaro compagnie te maso bomba moi si ti lolo baso vivre ndenge pe baso baksa ba bana mais yo so ka salaire ko le kay me manka foyeba stratégie ko bomba mutu za stratégie ce que ça na muru wana na ko cha foyer sengote zalaka mobali o soko uti cop mbongo na yo mwasi ndaza na programme yo moko uti cop zimbongo poso mba pantalon so banga et ça c'est un pantalon ba nyonga mapa mwasi na bande ko sala bien o benga na madame ndeni kuna oh ça va c'est ko na ba no frère mobali lukaka mbongo me bato kota na bidja mbongo mingi foyer soko soko ba plainte bandi papa na école ba bagi boy madame ngakuna photo sala boy mais mbongo mutaluki ngona yo sapatu no bando za na ngoti lo kutu pa coordonner ezaka côté ya kotenga ponini bar poto muto a remorque ateza mavwanga pour fika pesa a remorque si mavaleur ba koma matadi pour marchandise kita yo ande nini yo oyo mukidi mai o bala mebiti no bala la te ko kosa kama sina ba français miki ayeba o payer ko changer ko na bana 6 ko pan ah faut vise long za ko ba biso leader so ke yininga mona ko taka wenze 17h30 na leki wenze na sa madame na saki tango koma ndako te pona pesa 3000 salati yo besa 3000 na ti yo bi valeur 3000 na wenza poko simbolongo na 200 yo na gambela ko te la ko te mi sili mali
kobanga banzinzi te moi te tumbaka virus ya 800 bo moi 7 mbolongo bandembe lembe ngeke be bana Congo yango ya kati bakobaki ola mfrek na ba onya donc ba sangisa ko bonus ya no kana ndako somba pe fufu na ya bikolo te oza muke soma ba fufu ko ta libongo o ba bikedi esangana na masangu tala avantage ba nikelo avant o ba bikedi wana ezade kuta ba mbuma masangu naka so kana machine so kana ti mélange tala avantage yo bi wenze wana yo okokufa biso toza baka ikoloka na poka sifle kana muno et puis ko bete banzembo asika te ba bete banzembo aka ya kala oya ba maya na ba grand calé na ba ibati umuta nini mutu akala yo na ibi sasa koleka yo oya kisasa mai muke na prière nzambe nanga okokufa okota lola mukokufa biso tozawa tokenga mukiri tala so na lambisi so na bimaka te na sanga congé na musala moi si nanga bikaba na talo ko lubitre na nazwango total tie ko bela nako saka lokolo pasi ya nakola no kita miso na moto kabo mwana makambo ko to ba chiffre ko libale bebi mboko to kufa bango ya minene na pe ba dominer biso n'était ça ça comprendre ça m'a pas mbola nous citons déjà chers internautes nous avons qualité pékin donc on va profiter na ngoma oyo qualité ya et que ça la vraiment malamu mingi pasteur John na yo ki obeti c'était likamba ki mamboka te oza mais ba bili kamba mabele pe contrat yala mtu mso akenda ni matade simbie mtu mso akepoto simbie Congo we simbie ta abundi aluki mbongo azwi na été mais une fois comme na matade mabelango simbie nyoso ayefunga te ezalaka wana olobi mabe wana ezali omoni ko déplacer ezampe mabete mais ko déplacer na lenge te po baninga ba voyager nga pe na voyager te mutu mutaka na sensation na ye eno mutala nga penda abizo simba te so na komi place tele ko simba mususu peza sonya koto kolela nde ba yeba bino bozaka na mbongo bokweya misala salite na kendo sala nde ba inga prêtre eloko ande kangi batu kachi bazo bonga te kende na ba cité omona ba jeune garçon belé basala ka swelo kote batikala na coin pona kotonga bakosukula bati ba pantalon soki yo fio l'équipe ba bando tonga combien de copes ba bebi solo ya mibali ya fondo ke obala kala likoko solo na bango ba garçon msina kati ko pia bangata mbote te ba bebi solo ba copes balingo krito ana mobali ka yo neti yo ko bima na mobali oyo parce que mobali pa bala moi si faka na veste sika na sapato yo biteli bale za ndenge na bandenge be na je bisa yo ba jeune to ba bango balingi masolo bale na muziki me ba kende pa ite me me na cop ko chola me so ka mutu na mbongo ko senga bango wana ba lula ba fete na bango te ba kende fanda liboso ndre ba kolo fete ba garçon wana so ko landi bango obimi banka na ko sote balingi masolo minene bazana bandroid moka ouais anana TG or visa ande combattant mutu ko anga ilongi na moi bimisa 100 francs ndako babetele maboko yo mwana baleki abasite baboti bana oza nokoti charge zawa ato kimi bazaka yayo zonga yo moninga mama nataki ona baza madame eke bana peso mbonga wenzi mama lamba soso sobika chérie na ziba pa ya misa bongola ngo pondu sinon te tola na défaite okotela ba pa na kobanga tokoswana na ba mais so tindiki pondu na ngolela nani mutu te kota otaki na ndako balambi po ayi kota akuti po tango choka imo te ko chene belete chaka mukie omoni yango sakanati mami kila bango ba solo kan choka ba aka chango lokwa bani beba onde misuni te aka chango mabaku tondi sango ba solo akuta lokwa autongola mena munoko sakana o sante okutelo konya zonga nango kuna so pesi bango bongo po ba ko telo feza 4 ans pa yako kende te alamba bien te koyeba nalamba soso po ba défaite chaque jour comme on va passer ko lela tindika bona solo et puis so sana mo mbongo ko fana na cité te ba ko lebele que no fanda musika ko ta dumi po ko futa bana ticket fo ba kwena na manka boko ya mkoni na bitana tendo pesa bateri ko vivre ko fana ki sasa ko te ba twaze belé to ko sambo ko ya munene te ko kolisa nde ba paya muke muka bayaki zanga de bikolo o futa ba nyongo mboko ya ka munene te ka balela ko na ba paya ba mama nani bayaki te mama tete bayaki bana yaya te bana tata ozotika na lokumu nzoto ezosi la ngai loko wana te base numéro 1 santé base dumi kota 0 na suka ndako nanga batutu bayeba oliko ayo chani na se otalo comme to kata ngambo ebale faut telema na nzelo senga mai papa voisin faut koma mama ko sa mai tawa ya pompe leka ko tongo tala na biso ba shemu mboko yo soko biko bata matoko kufa
bata maumela koka tusoni te bakokundo pressé donc mon mikolo yo GDG en tout cas conseil linga nzambe ezala courageux okatelaka vino cornete kolo mukilinda chayo tiko comparer yo na baninga oyaki na ndenge nzambe achela yo mema yo moko na rond point lukela ngo 100 francs cha ekonzo ko matino objectif soko za bilula lula okobela estomac po biloko baninga tu na monte zaka solo kito tanto misino munoke be ebela te libanga banga moninga challenger esimbe simba tenga moko kolonga na biki ko simba njulu kwa nzamba tikinga c'est que na objectif a bien na olenga ni na ko tanga te bobenga bolole mais chebiso opesa nga valeur ya sola ça olenga na en tout cas merci à toi. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Hein. Pasteur John, moi, quelques clins d'œil dans votre talayo. Maman Tega Ebele, numéro 084 75 18 112. Vraiment, beau s'abonner massivement à la chaîne Abisso Congo Amérique TV. Et pas attention Abisso Rythme Molisho qui est au base. Nous avons un caméraman Abisso Nani Christian Soumaïli. Il a base donc il faut s'abonner massivement. Mikolo, toi, on a Maïka Kangan Water. Maï Moro Mikolo depuis Japon GT. Donc Maïwana et Salema Rapona ba mvwama na ba star bato ba bonga bonga et bima depuis 1974 ba japonais ba tali ndenge Maïwana au moins ba pato misusu zo kola te nzoto saka bana mike zo ngande Maïwana yango ba tali no initi to tela ba pato to tela ngo batu nyonso yango kangeni wa Teresa soko za na posa ozala nan magati to kokufa mais ozala pusa mikolo milai kangeni wa ter pona ko ba détail complet na personne numéro ya madame Kadi au soko bengi otuni ko peso ba détail complet numéro neza plus 74 et plus 44 74 40 44 07 60 na bandeli pour nous compréhension plus 44 74 40 44 07 60 wa mobimba wana kangen water. Merci beaucoup, c'était la Pasteur John PTN. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je sais que cette émission a beaucoup fait plaisir à Madame Fatou Senga, ma partenaire n'a vu vraiment vous soutenir sans oublier mon vieux Saddam, sans oublier mon vieux Fatou la Missouri, une union surtout pour nous à partir des États-Unis. Je sais que vous êtes là, vous avez parlé pour la mission. En tout cas, merci de nous soutenir, sans oublier mes très chers abonnés de Congo Amérique TV. En tout cas, je suis fier de vous. Continuez en tout cas de vous abonner. Et en tout cas, nous on est là pour vous. Merci Nabino sur tous les internautes du monde entier. Nous pouvons beaucoup sans s'abonner. En tout cas, abonnez-vous massivement dans notre chaîne Congo Amérique TV et aux Alamala Mouminga. Quant à moi, en tout cas, je vous dis bye bye. On se retrouve au prochain numéro.